liloba ya nzambe bomoi ya seko oya bakoko na biso ekotikala seko na nkombo ya nzakomba ole kumu mawejanangila akonga mongali cemaungambunga mpe na bakota nyonso ya nguya oyo bakoko na biso batikelaki biso nzela na biso ya lobiko ya ntango nyonso butu mpe na moi solo se solo mokolo mwa lelo ezali esengo mingi lelo ezali mokolo mwa misato mekredi

parceke la toza libanda me toza kozonga ndako mpona todemare mateya na eh, biso ya mokolo ya lelo me juste toza na kati ya observatio eh, des études spaciales par rapport ya kaboche ya yo ou motu mwindu ifo okontrolaka bilembw ya likolo na se ndenge mvuluzkimbango alobaki ete batotombangi mozulumbangi maoso matuvanga fumu nzambi zeimo bakaka babanzi langa mvuluzi kimbanguka kwiza ko kwiza kaka kwiza sambona foloso dnelimi kolobaka esanza oyo ebimi na likolo na mokolo ya lelo ndenge tolobaki ete moi akoti na sine ya belie na date ya lelo led0ze eshifre di wana efongweli biso bizibeli ya bamakambo ebele oyo tozokeke kokutana nango liboso kasi tozolinga tozwa sanza yango ogrand comple parceke tokosala baanalyse ya koexplike makambo nini oyo sanza oyo eza koflashe biso paceke aza ndenge moona basanza nyonsoe ngo eyaabisoalobi tolobakie ifo toyekola lipse ya sanza ezaka ndileedowa e aa yasanza eaesanza oyo ebimi bomoieana etwle pemben me sanza aza na mouvema oyo tozo kobenga lokola d agrandissemet to mpe mouvema ya diminution par rapport ya évolution kartier me bokomona sikoy ke sanza ngo abimi azali couvert na cercle oyo ebombi ye akomi suforme ya sanza mobimba me aza na nwir na kati oyo tozobenga lokola molili na kati ya sercle wana oyo ezipi eh, kifinuku me tokati wana tozalika na mposa totika na image oyo po tokolobela yango na makambo oyo eza koya liboso me tozo koluka tozwa ngo sikoyo foto moko kapture oyo ekobimisa image ya forme oyo sanza bimi lelo parseke biso alobaki ke toza bamapmode tozosala observatio ya koyekola likoló mpe na nse selon notre savoir oyo bakoko batikaki bayekolaki sanza bayekolaki moi bayekolaki oyo toza kobenga lokola minzoto yango lobi tolobaki ete baflashe lumière oyo euti kobeta kuna na baaspe ya, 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 ya makambo etali eh, sanza na moi oyo elekaki kuna na états-unis na mokolo ya lewit tolobi ke moi wana ndenge flashe esali sustractio ya trs degrés ya kapacité na yango e dans la zone occidentale, Kuna pôle nord, parce que l'espace le est étendu, pollution artificielle. Il y a des, des usines, il y a des précipitations de l'exploitation des minéraux, le monde, le Congo, sans toutefois respecter le principe de la technologie. Il y a des principe il caractère technologie a il y a y en ce qui concerne l'éclipse, l'éclipse solaire, il y a deux parallèles. L'éclipse est en cycle à 18 ans et 11 jours par rapport à son décalage. Mais à capacité à, degré, à soleil oh, est de flasher. L'éclipse est salée. Il y a plus ou moins 22 à 23,5 degrés. Si vous avez vu, les 4 européennes sont aussi à partir de degrés à soukha. Parce que toi a des volumes de degrés, on a degrés tu as 22 degrés, ça chiffre des piliers. Mais aujourd'hui 23 degrés, et ça chiffre des grandes. Et moi, je une force de détermination. Mais on va Europe un échec par rapport à 23,5 degrés. Ça, comme la soustraction il y a 3 degrés. Il y a mort en Abano. C'est là. Vendredi, Touloubi, jour va venir dans 7 ans, 5 ans, 8 ans. L'Europe a une perturbation totale, il y a un climat et il y a un dossier qui est La logique est parce que mon boulot est coté. Il faut être sans équilibre spatial. Et ils ont la réalité. -nous, Préparons-nous à recevoir des dégâts qui vont détruire une partie de l'humanité. Mais et ont que nous avons un peu ekozala nde mpo na kostope yo mutu mwindu oa opena mundele tokɔta na respect ya kotosa banatire ba oyo nzambe apesaki parceke so tosaleli yango mabe ekofrape biso to pe ekoya na badega oyo ekokondane bomoi mpe bomoto na biso talá ntina oyo oh tokutana ye mokuya lelo tolobi eh? ke biso na afrike toza toujours na mobimba ya banguya wana oyo esalisaka baeclipse pa raport ya 22 degrés e 23,5 degrés Mais onctagne, 23 degrés dans le bango, virgule 5, comme une soustraction, comme une baisse. Pour qu'à ces autres, par rapport à la pollution artificielle, ils ont condamné l'écolo. Donc 3 degrés à monte et l'on m'a dans le pôle nord, ça veut dire que mon boulot est court. Et on va dire que le 8, et l'on va que le magambo est flanché, il y a détermination, un cycle et un calendrier occidental et coufi.

oboyi bakoko fimbu akekele oswa ko na koonza na libum me toyesku toexplike bozindo ya nyonso mpo na motu mwindu nyonso akota na écleirage akoma pe savant fasi ya babiloko oyo nzambe apesaki ozala na baobservatio ya ba étude ya bamakambo ba nyonso nde tolobaki ke bakonzi tozozela bangotosala ba sa, oyo oh, toza kobenga lokola eh, makambo oyo to a tosala lokola eh, baekole ya minoko ya mboka bango baza kokima

basali batraductio ba, ba yaba... oh, yaba... so ba ba o pe basali bapublikatio oyo toza kobenga lokola ya barekel ya bapetit rekel de traductio ya minoko na ba yaba, moeta, e a a, mi bango ya russi a travers lingala soni na bakongole omonpeongoleaz an aza moto yagouvernema mai sioy bazoyebisae balobien tozokende naoblikatio wana ilfo bakooperatio ya makambo ya etali diplomatike elekaka pe traver minko na binoe poutine azolakisa bangoefo adetache europe parcee motu moindi oza dane ozolanda influence koloniale ya kokanisa soko olandi bato ya deekomonana sxts a solution eza te ousdevonsnon te okuanana b n nde tozokenda tolob toza nashil tozala na shi acee nzambe akozelaetar yamtu e zmedaki makambo yabilaka naye nde tozolamuka batemp ez koyela biso bacompliseme mpo tolongwa na babuzoboyo nyonso tu tozwa controle ya ekolo congo oboyi bakoko fimbu akekele oyo swayi na nkongo nzala na libumu pokwa malamu na nkombw ya nzakomba don tokutani biento na video na biso ya mokolo ya lelo mpona toteya makambo etali bakoko na biso mpe toteya mambi matali suje na biso ya sika oyo tokolobela lelo beve ya nkongo eye kopesa sango na bato na nkombo ya nzambe beglize nyonso ezokangama lisanga ya bato amabe mazisia na bandoki kuna nde bapesaka bekuluzu na bameme yebaka nde ko ekuluzu elembo akufa keba, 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 keba eba na fimbuya kekele keba, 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 keba. akosila ndeko kebaba keba, keba, keba. mawamingi biso bayindo e bongito ye bamvuluzi kimbangubabengaki ye mobikisi namboka na kongo boobo kembo, kemboa kembo, kembo. kembo nzambi mpungu kbobo kembwa vidi mokulu kboobo nkembo a nzakomba embo emboemboemboeboembo liloba ya nzambe bomoya seko oyo ya bakoko na biso ekotikala seko na nkombo ya nzakomba mpo na mokili mobimba oboyi bakoko fimbu akekele oswani na ncongo nzala na libumu bilenge boya ye ee boya bamama boya e e boya amamaboya nkoyo ka bwane uti na nzabebaatindakimbanguna batata bapesi nzambe makongɔ lelwaye na bilenge mangongele sengonootem lelwaye na, le na bamesage sengona mootema matondo na bakoko sengona mootema tokumisa ka nzambe sengo na motema nzambe ya mpungutulendo esengna motema lelo aye na bilenge mangongele sengwona motema tokumisaka nzambe sengwona motema nzambe ya mpungutulendo esengwona motema mpo na mokoya lelo tosuki wana ndenge tolobaki ete esengei tozala na bososoli ya koyeba tina oyo nzambe akelaki bomoi mpe bomoto na ngai naw

omona baza koalimate ye na courant botali sikoyo bango baza kowanganaki moto aza na courant te na nzote oyo moto basalaki ye na mabele tolobi lokuta na bino toyei kosilisa ngala ya lokuta oyo ezipaki eh, pole ya bolamu ya mokili mobimba oboyi bakoko fimbu akekele ohswai na nkongo nzala na libumu bongola meso mwene mpo na mokili mobimba